Toni toyeba nanu mwa makambo ezolekalekaleka. Yo mo obeti lisolo mo ake malgré bapolémique, barando, problème nini eza entre bino, natie bino parce que eza groupe na bino na maestro Fabregas? Bayebani bango mibale, patron na nga na maestro Fabregas, bango mibale bayebani bien koleka nga. Ça veut dire nga aza na nga na makambo aloba na kati wana te quoi, c'est ça quoi. Bon. Au deuxième niveau, okima. Yo ozaka na makambo, yo ozaka na makambo, okima te, okima kwani au deuxième niveau. Video wana tomoni full boss, place aza kuna, place aza na mikili, ye mpe atie video moko wana ke non, naza nga mpe na okima. Otalaki émission moko bete, boss ye moko alekaki pa nolitable, abi miziki soki oseka, soki oseka nga mpe ntango yekwela nasali nini, na oseka yo. Ça veut dire bozela biso na baide wana te ke biso tokokima nini, twana na makambo na biso fo tosala. Bonjour, bonsoir, très cher abonné de Je Midor Télévision. Aïe, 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 aïe. Et salut déjà bien, si quand nous sommes partout dans le monde, vraiment. Dans les labino, il y a trop, il y a trop, il y a trop de temps. Déjà, bon, la mignon de la presse. Bon, c'est déjà, bon, c'est parce que, oui, il y a madame Kande Yaka. Vraiment, merci na bino nyonso bozalaka toujours branché na Je Midor Télévision. Et ça, il y a bino mopanzi sango. Béni Tampou, autrement du BM, la mignon de la presse congolaise. Donc, merci à mon boss. Donc natalaka ye vraiment, esalaka nga bien makasi, mon boss Deyo Nzinga, sans oublier le président Rachidi Koupa, mwana poto ya ntongo, honorable Johnny Mwadi. Mosala soki ezosalama, il faut kondima. Ntango moto asala mosala nde malamu, vraiment il faut kondima, faut kobota bafleur vraiment ebele tozobwakela honorable Johnny Mwadi. Merci na bino nyonso bozalaka wana toujours na Jemidor Télévision. Lelo toyeli bino artiste na bino bolukaki mingi, oyo bozalaki na posa na ye. Toyoki a déjà epanzani panzani panzani awa, mais ye moko aza na biso, aza mieux placé ya koloba. Boyebi ye déjà, ntongo ya bomona ye bosepeli déjà, mais tokamwe, toyebi ke artiste amati déjà. Oh, surtout ki boye tomoni kaka artiste na kini, donc ye moko apesa makambo. Bonjour artiste. Oui, bonjour, bonjour. Animateur à solo. Dégâts. Esengo vraiment omona. Ouais, plaisir atronga mpe na asepeli, nakomisi Nzambe na présence na bino, ndenge Nzambe aobatela biso malgré baépidémie eza na mboka biso, tout ezoniataniata. Ezoniata somo. Donc faut korespecte ka bageste. Bageste barrière, cache-nez donc. Malgré biso tolati yango te. Te, tolati yango te parce que toza na émission, mais toza nango pembeni. D'accord. Boni santé? Non, santé normal. Normal. Na ngolo ya Nzambe. Vraiment, vraiment nasepeli omona, mais banews oyo toyoka awa, babengi nga, babi o animateur na biso ondire ye mpe azozwa kaka, azokende, totikala na nani? Parce que bavoyage ezoya ebele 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 awa. Banews moko toyoki ake animateur na biso Végéta azokende, aza na Paris, disons aza déjà na Paris, mais tokamwe, tomoni yo na Kini, toyebi te eloko wana no eza ndeni mpo oyeki moto epeli tonga soki okoka yo mpe olingo niata. Non, premièrement nakopesa ba bon séjour na boss na nga Nostradamus, monsieur Ig Tag Grégre Mobali, l'homme na kati ya Paris. Full boss. Full boss azalaki lobi na Hollande, azalaki na Belgique, Belgique, Hollande. Lelo je suis sûr aza déjà na kati ya Paris. Napesi ye bambote na ye ebele. E koke Paris eza nango eloko moko ya grave te quoi. So omoni bato baoloba bongo, ça veut dire déjà ke eza po ya orchestre, eza mpe animateur yango mpe nani, Végéta quoi. Végéta. Voilà, c'est pour cela omoni ke bato baloba ye bongo ke poto poto poto. E ezalaki voyage ya boss, ezalaki voyage na ye moko, akende ya po apema. Ezalaki juste mpo na 2 semaines ya pamba. Bashowcase ozomona asali wana, bashowcase wana eza ba tellement toza na succès, en plus aza na grâce na ye. Donc omoni ke Nzambe apermettre wana bacontrat na ye elai na kati ya Paris. E koke Paris, tokoke Paris ensemble biso nyonso na bayaya, normal, parce que tona bavoyage. Boke Paris e Nzambe. Mais oui, toke Paris. Tika nanu, pardon, makambo ya Paris oyo ezoyinda kaka se koyinda. Tomoni deya baninga kuna deya bayebeli yebeli, bolelisa full boss te, full boss na ngai. Non, c'est la vie, eza vie, eza vie, eza vie. Bato na bato baka na parcours na bango, moto na moto aka mpe na vision na ye, moto na moto aza na ndenge babotela ye. Nga aza végéta. Naza la mignonne te quoi. Yo oza la mignonne. Nga aza végéta. Ça veut dire bapense na yo na makambo na yo raisonnaka na vie na yo, yo moko oyebi. Vraiment. Végéta mpe ayebi ndenge nini araisonnaka poto. Mpa na nga vraiment ya na oka pays, eza pays, mais aussi tant que naza na ba makambo ebele fo nakokisa nao na mboka na biso, mpo nao nasali vraiment te. Na posa na nakota vraiment na kati ya Congo, nde bavie na biso ba Bill Clinton bakota, nde bavie na biso ba Bill Clinton bakota, basele yo babrigade bakota quoi. C'est comme ça, tu vois, c'est ça. Awa tomoni pema Nzambe, pema Nzambe frappe, hein? Ebeti vraiment pema Nzambe wana. Nano ezalaki elekaki ndenge nini? Toyokana mpo bamisu baobenga benga benga to wana mposa Végéta explique biso nanu pema ya Nzambe wana. Tomoni mpena Végéta niati na pema Nzambe. Ouais, pema Nzambe eza bagénérique moko ndenge nalobaka tout le temps, eza bagénérique moko ndenge ezalaka te. Ntango nasalaka tire, bato balobaki: "Ah, bosali tire tire tire, bobwaki te banini banini." Nayesi bango: "Non, eza ba nouvelle collection animation, elamba sika." Il faut ozala na bamarke. Ntango monsieur Yoji asalaka Yoji, asalaka yango, ye asalaka Yoji. Ntango monsieur Vexas asalaka Vexas, osentir ke moto na moto asala nouveauté na ye. C'est comme ça. Nga mpe ntango namoni bavie na so ba Bill Clinton bayaki na bandombolo, baseli oscam, babwaka bandombolo, babwaka baanimation, baoyemba, ezalaka déjà. Parce que nga na be bon, nakoya na animation vraiment chantema, vraiment ya chante ndeti ma rumba, mais rumba te. Yango monaka ke ntango nayaka, nakozonga nao na nsima. Ntango nalobaka ke, excuse nga quoi, nabaka hehehe deux fois te. Oyo eza générique et puis c'est un loyembo ya mabina. Bozozela tobwaka, tokobwaka te, mais tokotire. Allez, tire. Est-ce que ça va? C'est bon, ça va. Sikoyo tokotire bato ya mitema mabe oyo balingaka te baninga bakende liboso. Ezala mbanda na yo, tire. Ça veut dire na bebe na bapapa, bato tu bakoza capte, bakoyoka yango, ocomprendre. Malgré to wana Kinshasa, mboka polémique, makambo ebele, bato bakoyoka yango. Yango moni ke pema Nzambe mpe nazongi lisusu, nazongi lisusu na baide. Ntango nasalaka kilo, ekomi kilo lolenge nini o tokomemango kaka karera ndule mpe mame tokomema ye heihi mobala atikanga na bana kenda na Ngola. Naopesa conseil. Yango moni awa na ye mama nga nazokamwa mokili yango somo e mama nga nazokamwa yi comprendre bosa ye bato ya mbongo bakufa, babola batikala, eza somo yi comprendre na yesusu. Mokolo yo okufa, yo oyeba te, ata mpe so oyebi nde okima, okima te, ata mpe so okimi nde obika, ocomprendre olobi bango. Vraiment, esepelisi ya bato babeti ya maboko vraiment. Eloko wana pema Nzambe wana vraiment ebeti babi. En tout cas félicitations, Végéta. Végéta, vraiment félicitations. Ebele babengaki ngai, vraiment basepeli nango, babi continue kaka toujours. Mais tomi toyeba nanu mwa makambo ezolekaleka. Yo mo obeti lisolo mo ake malgré bapolémique, barando, problème nini eza entre bino, natie bino parce que eza groupe na bino na maestro Fabregas? Non, problème eza te, problème eza te, sauf que bayebani bango mibale, patron na nga na maestro Fabregas, bango mibale bayebani bien koleka nga. Ça veut dire nga aza na nga na makambo aloba na kati wana te quoi, c'est ça quoi. Bon, parce que tomoni, non, tomoni vidéo moko wana, vidéo wana ingénieur aotiela biso yango. Vidéo wana tomoni full boss place aza kuna, place aza na mikili ti ye mpe atie vidéo moko wana ke non, naza nga mpe na okima. Au deuxième niveau, okima. Yo ozaka na makambo, yo ozaka na makambo, okima te, okima kwana au deuxième niveau. Nga mpe na okima. Vidéo wana vraiment ebeti makasi. Etant ke mwana na kati ya ndako, mpo na yo esalaki yo ndenge? Ah, bon, ouais, musique etambolaka na ba matumboli, hein. Voilà. Wana eza provocation. Ouais, oui, musique etambolaka ngo bongo. Soki otalaki émission moko te, boss ye moko alekaki pa nolitable, abi musique soki oseka nga mpe ntango yekwela nasala nini, na oseka yo. Ça veut dire Libanga ezwi tyaku ndeke koseka te. Ye alobi ya koseka, ocomprendre, ye abi ya koseka. Ça. Ça veut dire baréponse na makambo tout da toza nango na batv, tona makambo nyonso, ye mosa alobaki yango, tu vois. C'est comme si problème moko eza na mpo nalandaki, tolandaki émission moko wana abike nakozwa bamusicien, badanseuse nyonso ya Fabricas. Non, wana nga ayoka yango te, tikala oyoka yango te. Mpe en plus bamisusu bayaka kuna, aboyaka na ye, bato ebele bayaka. Donc wana eza nango kaka bato ka nde baoloba. Wana soki eza babese kaka ya internet, ndenge ezalaka nango wana, normal. Kini toboya koso makambo te, nyonso bato balobaka toyokaka kaka, tu vois, c'est comme ça. Nga na osepela nde mingi tobeta masolo ya Stade Mayor, kilo de l'animation africain, Végéta. Vraiment. Oui. Merci beaucoup, merci. Baza Végéta lobi wana eza makambo na bango na bango. Donc bango bana kati te ya makambo ya ye full boss na maestro Fabricas. Hein? Tolingi sikoyo toyeba histoire ya Végéta te, parce que histoire ya Végéta, vraiment, Végéta betela biso na histoire okoma ye no pa bina file ndeni. Ah ouais, kokoma epai ya Nostradamus. Ozalaki wapi mpo oyo okoma lelo na Bina naleki File? Baplace ebele, naleki baplace ebele, naleki baplace ebele ebele. Eza carrière quoi, voilà. Ti lelo nakomi boye, ezaka baparcours quoi. Ngai alingaka masolo ya kala, to enterrer yango quoi. C'est eleka nango, oyo eleka eleka. Non, eza mpe na bamisusu balukaka bayeba esika nini Végéta autaki ye. Batalaka na Po batali kaka ndenge azopupola. Batala na seke oyo internet. auta esika moko. Batala na bainternet, baluka Végéta, bacomprendre histoire na nga, voilà. Voilà, merci beaucoup. Merci à mon boss Deo Nzinga. Merci à notre caméraman Valmi Mobala Mwindu. Végéta abetela biso kasi toyeba nanu, tomoni awa mpe manzambe po soki okende nini, mouvement ekende ndenge nini, mpo tomoni déjà awa baprogramme eza wana déjà, wana ezoleka wana baprogramme ya mikolo, voyage kaka likolo ya voyage, mouvement ekende ndenge nini? Awa football aza te, botravaille ndenge nini? Voilà, totravaille coulisse, tozalaki na bacontrat ebele, efale tobetabeta. Tokotaki kobeta na Mbanza Congo, na province ya Duzaire. Ezalaki ya koyinda, putulu likolo likolo ya baki mati toye na kati ya Mbanza Congo. Mbanza Congo tombe, tolingaki tokatisa mbala moko, tokende na Soyo, mais aussi le temps tellement boss déjà azalaki na programme ya voyage yango, torepliaki mboka, tozongaki nano. Patron azoya awa le 21, le 21 so na bosani te, kozala mardi, hein. Non, le 21 kozala mardi. Mardi. Voilà, akoya mardi. Biso toza na voyage moko, tozokende Uganda le 21. Uganda, tobeta na Uganda, tobeti na Durba et après toke Soyo, tokobeta na Soyo le 31 et tokobeta na Mwanda. Après tokebeta na Atlantique. Atlantique eza le 4 février et le 14 février toza na kati ya Afrique du Sud, tobeta le 14 na kati ya Afrique du Sud. Bon, mwa eza mwa molai oyo daye eza na mwa kale yango wana quoi. Vraiment, parce que awa normalement donc botravaille na bino calme, eza teke ndenge ezalaki te, bagroupe mosusu omona président aza te, adéplace. Na ndeni oyo eza compagnie, oyo eza compagnie, eza grand orchestre, bafutaka bato, tu vois, bafutaka biso mo. Bon, bafutaka biso na suka ngonda te, mais so obeti cope, obeti ndule na yo, ntango bakangiseli mwa moke, ose retrouve, ozwi mwa la, ofuti mwa palin, osali mwa makambo na yo. Ça veut dire patron azala te, bino moko kutu ntango sete kaka ebeta obe Nzambe na ngai rrep, parce que eza place oyo ebimisaka la place oyo ebimisaka nango mbongo te. Ah te, na nga te, lali na bapongo, tu vois, parce que Végéta vivre wana mpo naza Végéta boye, makambo nyonso Végéta eza wana. Mais bana Lwanda, nawaki bana Lwanda badéclare Angola faye bokende, ezalaki prévu ya le 25. Ah mais oui, contrat ya Uganda ezalaki avant. Baproducteur ya Angola basalaki déjà affiche, mais bayebaki te ke biso tozali na contrat ke na Uganda. C'est pour cela tobendi yango mpe kaka toboyi koke Angola te. Angola mboka na biso, neti nga avandi trop na Angola mpe osoba Congo. Eu vive em Luanda, vive no Prenda, vive no Marte, vive o Buedo Cito. Vraiment. Toyoki deya mwa biloko ngani ebetami, mwa moke moke yani ebimi vraiment. Merci ya président Lajo Muzombo, Muzombo Lajo Atitina Kabamba Malila Luanda. Voilà, bango nde. Les dollars internationaux de Bina. Ntango otangi déjà président Lajo Muzombo na Smith Bigeble, otangi bapatu Ngolo, otali ba Guilain Mondo Pentacle, otali ma ba solide ya kati ya Luanda, otali bayaya ya Nek, bayaya ya Nek, otali bamasta na nga tu ya Luanda, ba DJ Arsenal, otaleli nga bamitera champagne na kati ya Lufu. Oyebi moninga Stade Mayor, Nzambe kaka moto ayebi. Po touti Mbanza Kongo, nga mo namoni pagaille oyo esalama taka na Kini, bato baba vegeta, mais Mbanza Kongo eza province na Ngola, bato bayezwanga lokola ndeti eloko moko, tu vois. C'est déjà bon, nasepeli. Bana Luanda, vraiment, tozoya, tozoya ndenge kaka bosupporter. De 25 toza na bana Uganda, le 4 février toza na bino na kati ya Atlantico. Atlantico ekobukana, kilo de l'animation kozala wana, bobina mopema Nzambe. Vraiment, merci beaucoup, Vegeta. Toyoka mpe na ata mwelo mo boye ti. Kasi mamanga nazokamwa, mokili yango somo e afike mbona 3, nazokamwa nanga mokili yango somo. Ale mokolo yo okufa, yo oyeba, yo oyeba te réponse. Ata mpe so oyebi nde okima ngo, tuna ye. Ata mpe so akimi nde obika, boloke bango yo i siama i siama e ya igebe Nostradamus Junior Buyibu le millionnaire. Nalela Nostradamus Junior Buyibu, okenda wapi oyo le millionnaire Junior Buyibu le millionnaire? Ye nde mikolo oyo towana mutu moko na Kinshasa, Junior Buyibu le millionnaire. Junior Buyibu. Buyibu. Le millionnaire. Ah, Junior Buyibu ya yango vraiment le millionnaire Junior Buyibu le millionnaire. Boye aoyoka aosanga Vegeta, pesa ye ekoma. Vraiment, yango wana ekomi le millionnaire. Ye motu mikolo alinga asanga siko plaisir, asombelanga so eloko ya sika mwa 4 makolo, parce que bato babi Vegeta akomi makolo ni. Ntango na bande kosomba mituka na nga moko, ntango nakomi makolo, problème yango ya nini na bino, hein? Voilà, Gino Bouibou le millionnaire, toujours on est là ensemble, ouais. Vraiment, merci beaucoup. Toujours chuté déjà. Malembe malembe, toujours chuté malembe malembe. Répétez, oui, besoin répéter en coulisses mikolo yo. Voilà. Président ya le 21. Ah, le 21. Le 21, après le 21, est-ce que vous voyagez? Le 21 na biso to voyager, le 22 boss alandi na kati ya Uganda Durba. Après to regagner pays. Voilà. Parce ah bino bozokende. Bokolelisa biso te. Ya nini? Kasi ti ekomi kaka oso bokie boye, omona bamisu ah déjà bamise ya maestro déjà bayebelaki bino mpe toyebi te. Est ce yango omoni ke eza mpe na baprésident mosusu bazoboya komema bamusicien ate na bango nde nini baokimaka kimaka? Yokaki Nostra te, nasongaka na baémission ya Noli Tabu, patron alobaki nini? Ye bamusicien ne baokima te, ayebiki bamusicien ne baokima te. Stade Mayor. Tokozonga kaka awa na Stade Mayor, omoni Stade Mayor, naza na makambo ebele fo nakokisa. Ngai omoni ngai nde na boye, moni mbongo ya poto na ndenge ya mabe te, ngai nasimba yango na ndenge me ya fo te. Mbongo ya poto nasimba yango, so esengeki baaider nga na badémarche banini banini, baaider nga. Naza na bafike mbona 3, na bathierry Jama, naza na bafranki FK leader, naza na baabdul Andelo Mandela na Kaza, comprendre? Naza na ba Jean Paul Dumbi Mbenza, naza na bato ebele ebele na poto ya kosakana te. Nga kilo de l'animation africaine na vandi boye. Vraiment. Temple, ozo comprendre, na ozalaka kobimisa ba 5000 $ na paycar voilà, eza déjà eloko mo parce que bato mosusu omoni oyo bakimaka wana na Kini déjà da nzimbwaka, so akutani nanga boye fa kima. Ozo comprendre, okokuta poto ye, oyokuta siko na moto yango akende poto te, ana Kinshasa. Vraiment. Omoteki oda ye, tu vois, ça veut dire bozela biso na baidée wana te ke biso tokokima nini. Tona na makambo na biso fo tosala. Neti nga Stade Mayor, naza na pembeni ya Nostradamus. Émission oyo bokanga yango, bokanga yango. Nayebi ke bato bakotala ebele. Nga naza nano wana parce que poto mpa na nga ya nango eloko te, ezaka bamemi nga naka esala mosala. Mpo nazonga, soki esengi naki evanda na Poto, ngai evanda na Poto, naosala na ngai ngo na ndenge na nga. Ah, déjà bande ya kobima, déjà ki ozokende, ozokende. Kasi te, eza pouvoir. Eza déjà. Ozomona wana eza pouvoir, ezosaki na staduma yango na mboka oyo nazopese mpe na coin na nga, tu vois, nazopese na coin na nga. Yo moniki barumeur wana ebimi Poto, Poto bani, mais naza na Kinshasa. Donc baabonné ya Gemidor Télévision oyebaki ye animateur na bino aza na Kini. Mais surprise mpe ezali, surprise mpe ezali. Makambo mosusu te eza makambo ya kodévoile na TV. Surprise ezali. Mais pour le moment aza na ye na Kini. Naza na Kinshasa. Oh, wana bayebisi ya bino ke ana kei, ezali nango ye te. Non, nga naza. Donc eza ye te, ye aza na Kini. Nazali, nazali. Mwa liloba na baoyo ya yo baabonné ya Gemidor Télévision, parce que babengaki trop: est ce que Végéta mpena kei to aza na Kini? Non, merci beaucoup. D'abord nakopesa bamerci ebele na bafan tout oyo bayambi pema ya Nzambe. Générique na bino yango wana, bokosome, bozwa temps ya koyoka. Nga abwaka bainsalité te, nalingaka napesa message mpo bato na bapale bacomprendre, na bapasteur bani. Ntango nalobi mokolo yo okufa, yo oyeba eza ke naolinga nazongisa bato baka mwa minene. Yo comprendre no te ke mokili eza ya Nzambe. Eza ya Nzambe. Ate olobi ke olati ndenge nini, osali nini, Nzambe nde mokonzi ya makambo tout. Ça veut dire nga Végétal Stade Mayor Kilo de l'animation africain, napesi bino moi autres, tout le monde fo bozala. Mokolo yo okufa, yo oyeba, yo oyeba te, tuna ye ata mpe so ayebi nde apakata yoka, hein? Ata mpe so okimi nde obika, mais zwa esiko obeta ye ya igebeta ye, ozo comprendre. Ça veut dire merci beaucoup na bana Poto, Poto, Poto. Vraiment nasepeli mingi na nde bozobenga nga, bana Lwanda, partout, Turquie, bapays tout ezobenga nga, oyo bazofélicité mosala oyo nasali. Merci beaucoup. Mpe merci susu na Nostradamus, monsieur Hugues, na baopportunité oyo azopesa biso. Bozela nga lisusu, nazoya su na do. Ozoya su na fimbu. Na do. Tala, baogangaganga, bacrier crier, bazobwaka rien, se makelele. Bango baoganga pamba pamba, bazobwaka te, se makelele. Ye nakobwaka na sol te, sol te, nakobwaka na ré te, ré te, nakobwaka na mi te, ye nakovanda na do. Tout le monde na do wana. Sikoyo nde sombele suka makambo susu. Vraiment, merci beaucoup. Merci à mon boss Deo Nzinga. Merci à Maï Bouboul na Lyon. Ah, merci na bino nyonso vraiment. Myriam Coiffure, papa Edo na mama Guilherme, vraiment. Merci vraiment na bino nyonso bawana baza pena ya kati ya Jomidor Télévision. Merci à Glody Messa, Glody Messa na bosani te esika ozali. Héritier ya yo yango, vraiment ba gros bisous. Famille Mundele, famille Mpudi, mon grand frère Trésor Mpudi que j'aime beaucoup, hein, le nœud de la famille, on a bengaki papa. Nabosani te mon papa chéri, mon papa d'amour, JP Mpudi, moto asala mpo bomona la mignonne lelo boye. Donc eza nde ye vraiment. Merci beaucoup mon papa d'amour. Merci à mon bébé, mes bébés chéris, hein, Marina Miradi, ma belle-sœur Anisha Ekikila, vraiment merci na bino nyonso. Boza tellement, tellement ebele, tellement nalingaka bino nyonso, nalingaka bino vraiment. Artiste na bino bolukaki, bozalaki na ye posa, bosengaki tolukela bino ye, artiste na biso ye yo, ah, ye yo, ye moko aexpliquer bino ke non, aza na Kini, mpo bobayeki oyo avoyage, ake boye, ake te. Boyoki explication na ye moko, aza na Kini, mais basurprise mpe ezali, toyebi te oyo azobongisa, oyo full boss azobongisa mpo na ye, toyebi te. Donc wana mokolo noke Poto, bino boyeba. Boyeba te. Bongo mokolo succès esilo, yo yeba. Oh, tika bo. Oyeba te. Tika boye, ekomi ya bongo. Eza bongo ti. Vraiment merci à ma grande sœur Karine Mulundu, maman na Blanche Simono, aleki famille momba na kitoko. Merci beaucoup ingénieur Gaylor Tuzola na depuis Masina sans fil, wana nabengaki coach. Merci beaucoup na yo. Donc équipe technique mobimba ya Jemidor Télévision. Artiste, ba salutation, mot de la fin na yo po tozokima. Merci, napesi mbote mingi Pacheri Jama, Océa Diallo, ya monene, Iluse Ntsumbu Cadastre, Iluse Ntsumbu Cadastre, Océa Diallo. E nabosani te Afike Mbona 3, ye napesaka ye bambote ebele. E nabosani te bato tu balingaka ngai na ndenge ya nord. Et en plus nakopesa numéro na nga, numéro na ngai ya téléphone mpona bato tu bana besoin ya. Ye ya contacter yo. Artiste na bango mpona ba conseil, makambo ebele ebele, générique mosusu ezoya, album na biso mpe kala mingi te, bokoka mpe na nzembo na kati ya album. Voilà, oyo ezoya wana. Et numéro na ngai eza +243 90 32 91 845, 90 32 91 845. Nalela bino fort, tara bino, surtout bato ya poto, basere ya poto, banoko to ya poto, bamaster, bapapa, bamama, bambote na bino ebele. Nzambe abatela bino, bokota année ya sika na kimia quoi, mpo nayebi ke oyo eza dernier numéro na nga na émission oyo mpona année oyo. Merci beaucoup na bato. Biso nde toclôturer. Boclôturer. Biso nde toclôturer parce que ozokende. C'est comme ça. Merci beaucoup vraiment, merci mpe na yo. Merci beaucoup. Merci mpe na cameraman na biso. Valmi mobali ya mwindu. Valmi mobali ya mwindu, na gentillesse na ye. Nasepeli fort vraiment na présence na bino na ndenge ya palin. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ezalaki ya bino animateur Végéta. Hein, merci na les douleurs internationales de Binafile, ye moko pe susu, hein, Binafile sika azali vraiment. Merci na yo le boss, full boss vraiment, Greta. Ah, merci beaucoup vraiment. Tomonaki mpenza kuna pare eyindaki, pare mpena moto epelaki. Esalama sute bongo. Moto epelaki mpena kuna, donc ezalaki ya koyinda. Tomonaki bato baolela, full boss aye mpena boyota boye, bato baoganga, moto akwei. Na kamwa ya kutu na kasi ya lokwa wana Michael Johnson tazongi. Ta gré te, gré gré. Vraiment merci beaucoup, merci. Tokomi ya suka ya émission na biso. Merci à mon boss Deo Nzinga, merci à président Rachidi Koupa, président Rachidi Koupa, moi la poto ya tongo, honorable Johnny Mwadi, honorable Johnny Mwadi, babi respect. Respect honorable Johnny Mwadi, Léon Kabanga, Léon Kabanga, Léon Kabanga, ozali vraiment merci beaucoup le gouverneur Christophe. Donc ba fleur ebele tobwaki lo papa, musala malamu, musala malamu vraiment. On tokomi na suka émission na biso. Bo s'abonner massivement, massivement, bo s'abonner. Ba appel na bino, ba message na bino vraiment esalaka biso bien. Ah, tolingaka ngo, bobengaka biso, bokomaka badefo na biso, bolobaka ya malamu mpe boloba ya mabe mpe, tobombaka te, eh. Tolobaka ya malamu te, ya mabe na ya malamu tolobaka, mpo ya mabe ozobongisa. Ntango tomoni deyaki esika oyo tosali mabe, tosali nini? Tobongisi. Artiste apesi numéro na ye, bobenga biso mpe na banimero eza affiché wana. Vraiment merci beaucoup, botikala malamu, tokutani mbala ya nsima. Merci. Bye bye.